L'homme a ba surprise. L'homme mythique, on a commis ko benga. L'homme mythique, fait rigola. Succès est à la canon, moukolo nangote. Échangeaka. Les losso qui ba pas génios ba commis ko lobe la chemise ya fer. Et l'autre zo le kelanga. Chemise ya fer et kangi actualité pendant 4 jours. Chemise ya fer, ba tout baza ko lobe la yango. Ba page baza ko publier chemise ya fer rigola. Faire oyo mutunyo sorai koloba. Pourquoi osa timide? Pourquoi matambozo simbate? Lelo? Chemise à faire comment lobi sabat? Ba page combien baza ko publier chemise à faire? So ki e komi tangu na yo. Donc eloko ye nse wera ilo aloba. Bakangaka moite. E komi tangu ya faire. Il faut qu'on dima, il faut qu'on supporte. Bino ba wario, na maître na bino, da bino boza ko benga e papouche, ba fani affaire, ba benga ka e papa élevé. Papa élevé, me fali ba benga ke ka papou, n'importe quoi. Différence yango wana, fere aza ko yana moto, na respect, et puis a komi l'homme mythique. Pourquoi na bengye l'homme mythique? Batwebele, bako mituna, pourquoi naza ko benga e l'homme mythique, a komi mutu ba mit. Donc mutu oyo poto comprendre faire le lieu komi passe. Mutu azo lo bate, depuis, a beta stade de martyr, faire a lo bakate. Azo lo bate. Ngai ane passe na sala ki émission ya revolte, na lobi faire aza mutu ya ba rumba. Ba suki na e wana eza ko représenter yete. Batu ba finganga na ndenge ya kosakanate. J'ai des insultes et pas ba gaulois. Mais gloire à Dieu. Le lobota la sika beauté ya fere. Oya zako bimisa après ko longola ba loxe na ye. Bota la beauté oyo fere azako pété. Na ba réseaux sociaux. Photo kaka lati veste ya pembe. A telemi simple photo. Tala ndenge batu ba publie photo wana. Na zeko ebi sabino. Fere azana eloko moko boye. Azalaki ko. Ezalaki ko simbate baluki na ewana baloxe na ewana ezalaki ko simbate na grandeur na ye na charisme na ye botala sika depuis alongoli basuki botala présence ya fere gola azaneti nouveau né azaneti mutu ya sika et puis côté actualité nde oh mama na ngaye ngana ko na donc ndenge na komi ko benge l'homme mythique na ba sérieux toyebi makambu ya ba succès ya ba makambu neke neti batu ba bazalaka nini likolo pembeni ya ba concert so totali ba succès haute na lobaka toujours so toza na makambu ya succès toti ke la kango era son côté succès muto sala succès selon ma na kongo koleka wera na yebite soki yaza mais sika lelo faire comme ko zongisa biso na bilengi wana depuis stade de martyr ya faire. Toyoka ki déjà vient na biso wera son na ba interview alobaki après concert na ye ya stade de martyr et affaire donc a kumisa ki ye a tombola ki déjà faire sika lelo bilengi ya succès wana tozo mona ngo sika na maboko ya faire depuis stade de martyr ti lelo makambu nyoso faire azo sala ezo simba makambu nyoso faire komi ko sala lelo na réseaux sociaux ezo simba atambola boye. Ezo sima na fête de l'année to mona ki e na lame de rasoir azo kata bana na yesuki photo wana etambola ki pamba eloko na koyebisa bino sika fere ayeko comprendre eloko nini batu baza kozila e pa ya ba leader d'opinion fere aza grand leader ya ba opinion parmi ba leader ba opinion na Congo aza parmi sika tozana ndeko na biso aigle leader d'opinion mususu. So ki botali de shit ya mutuni ya egle na biso depuis e koma shit. Depuis abandaki ko manke respect. Mikolo, abandaki ko manke respect. Mwasi na ye, abandaki ko manke respect. Mwana na ye moko. Batu bakanisa ki ke shit ko tombe même jour. Ezwakatan po mutu ba akende ko sentir ba shit wana. Ezwakatan mulai. Lelo ba wario baza ko comprendre ke makambu papu na bango asala ki. Ezalaki biente. Mutu lokola Chantal Bomolo. Ake ne kofingi la yo mwana. Na rezo sosyo publikema.
Abana koloba ki bako tinda batu baki ndeko sala ye mabe. Me meme mama wana bozako kendeko kumisa ye na ba konser. Quel malheur. Papu nabino aleki na réseaux sociaux. Azako lekake, azako mibimisa ke yende pena mobali ya solo. Azana droit koloba n'importe kwa na public. Ti akoma na niveau kolongo la tatouage ya mwana na public et puis azako ya kosale lango émission kolakisa ke ye azana raison combien de ba mama babaya mutuana bozomona yango te me ba effet wana ezako ya malembe malembe ezako ya ba effet wana ya ko manquer respect na batu e ko zwa temps pour bo comprendre ba effet négatif wana lelo tozomona shit bokomi tuna pourquoi shit wana Toko kende boye, bozongi boye, album eneza danger, album ya fali, eza danger te. Bota la kote ba nomination lelo, lelo nde bokomi komona ki ba nomination eza la kanango dérisoire, eza la ka facultatif. Koto yo ba kiko pesa yo trofe, kote mousousu ba pesi pe trofe moutu mousousu. Sika nani moutu aza danger, lelo to moni pe fere, akomi ko kota na bakambo ba trofe, akomi ko zwa pe ba trofe. Fali pe azo zwa ba trofe, donc bango tout sika bazo koma niveau moko. Ba oba lo baka fali azalaka international, ba misu baza international te. Kon botanga te, sika to banda okina makamwa mike mike. Poto eza bakamba ke international, batu bazo lobe la fali ipupa na poto. Batu pe bazo lobe la feregola na poto. Batu bazo lobe la pe inosbi na poto. Pour vous dire ndago, to kwa ta entre parenthèses. Album EP ya Inosbi eza na marché, eza mini album ya 6 titres. C'était au bozomone zo bet zo ningisa. Eza déjà na sur le marché, bo kende ko télécharger o ya ko sepela na musique na ye, o ke ko télécharger ko pesa ye coup de poids. Nga eloko na kagina sala na loba pona musique ya Inosbi ya ngwana, au moment na zo sala vidéo aza na poto azo sala akasali tour, azo kende ko sala tourner ya ya ba ya ya, ya promotion je pense na niveau ya poto pona mini album na ye oyo. Ils ont déjà sur les marchés, bah clip et puis ils les makuna. Alors, oh, azana posa ya koyoka ba nzembo ya bien, ba musique ya bien, azana ba rumba kitoko kuna ba nzembo nanga préféré za bila zero, ba rumba ya bien, number one pe za bien, ba nzembo za kuna bo kine télécharger. Alors, soki batu bakomi kolobela chemise ya fait rigola. Chaque émission na batu oyo bazo bazako critiquer fait rigola bazo kende ko critiquer na chemise na ye c'est que actualité est comme tourner sur mutu moko fait rigola actualité nyoso ya musique na Congo eza pona faire fali na biso aigle ameki ko sala sortie médiatique mi balé asali média ameki ko loba loba objectif ya sortie médiatique ende ko na biso papu Eza pona ko distraire ba golwa pona ko konini alingi aiba aura ya actualité a faire mais esimbité a l'imbité azo tinda batu na banana buduga azo sala ba émission juste pona ko créer eloko ba dozo benga distraction na monde ya marketing aza ko distraire batu po ba kipe makambu ya faire te ba se focaliser na makambu oyo etali buzoba Mais bagola o baza focalisé baza déjà na ya comprendre makambo zo le kana réseaux sociaux baza focalisé kaka na Adidas et loko ngana naza ko loba na ngina loba na message na mini chosika bino bagola o bozo yo kanga bozola na nga tina mini choyo botia baba like bo commenter et loko na ko lobeza bo boy soki Faire un matin à podium wana. A beti conseil na e esili bien. Ma semaine o ekolanda. Semaine o tozo ekolanda conseil wana. Na ndimite ke batu ya fali bakomela mai. Ata soki basali 58 émissions. Batu nyosu bako lobela feri. Ba émission na bango ekozala na impact. Parce que batu bako ta 30, bako ta 40. Feri asi a beti arena. Et que ça les cambo ya sikate faire abeti déjà arena nde succès oyo ngana za komona attaque descendant ya maison mère fan ya maison mère à la avis ngai nazomona faire net faire son mwana ya wera za faire son makambu fe fuera sala ba succès wana yango tozomona sika faire gola lilo akomi ko bimisa ba succès wana ba moto wana komi ko zonga
bato ebele tellement ki bazoko kalisu makambo ya succès à faire ité bakomi ko taxeye bakomi ko kosa o po abomaki leki na ye ya monde succès papa botika makambo wana prevezate awa balobaki aigle aboma papa aboma mama toyoka pe bato ya IDPS bazako loba makambo wana aboba aboma papa aboma mama Bayou Arena, ba arena e misa to elekaki, batu bazako kufa, eske za preve ke, ye mutu azako lekisa, ube za kaka liwa normal, botika makambu wana bokota na makambu ya miziki, leloyo ekomi kaka tozo kende kobeta arena, awo ekomi makambu ya arena, boko yana ba explication, soki bolobipe ba visa, bazo pime la fere ba visa, ezali kambute fere ye moko akoya, akoyemba akustiki, Soki ba pimeli fere ba visa akoyemba akustiki akomata na akustiki akoyemba yango paske maka uza kwa kubeta gitar. Banani batutuba kwa kubeta gitar e pi fere akoyemba. Biso tozana probleme na makambu ya visa te tozana posa ya soki lelo soki kunte. Esasiele ke fere amata na podium ayemba. Esasiele na biso yango wana. Fere amata na podium ayemba. So deke fera kumata na podium ba musicien na bazala te fera kobeta acoustique batu bako sepela parce que musique o fera koyemba ata amati na podium yemoko fala kotika la obimisa nzemba kalite ya musique wana te donc tamu su fera za deja bien préparé so ki ba musicien ba yete yemoko akoyemba ba baseria yemba balipanda yemoko akoyemba baseria yemba nini oyo show must go on ba Fera yemba, atana banzembu, oya yemba yemoko ya bien makasi, oyo boko batu bako sepela nango. Je suis fier, komone de tina minute oyo, na minute na zao sala video. Fere mtu batu bazala iko chola, lelo mtu nyo sa komi kotale la kaka fere, naba enemi bazo tala, nini ndeko sale malelo, na moi, na poko ya kuzala nini, fere akomemela bitu, fere azolo bate, eloko za kutungisa batu, fere azolo bate. Me fali kami mazala kamutu aloenge longe alinga ko loba. Kozanga aspect ya kimobali. Me klelo yo telema ke fere a komprena ke azaya mukolo. Mwaye asajite ezate. Azako tika ba evre esala musala plasina ye. Lelo na biloko eloko neti. Nini? Sold out esalemi sa mutu aloba, sa makelele. Na historia ya miziki yo no toyoka yangote. Sale ekomi sold out bakolo sale ezati fere mutu azako loba sale bakolo Adidas bangonde baza babimisi nini babaresi ya kolakisa ke sale eza ya kotonda ça se dit jamais vi na musique na biso mais comme bolingaka na bino vérité te bolingaka toujours lokuta yango bozo koya na ba makamoko ezanga mituna makolo okomona mtu baba mila somela sonokola ba demer nyangi ba grace soki temu ba nana buduga baza koya na buzoba na koyela bino prochainement ba emission kaka ezako kine ngai ifona kumisa la chose qui est bien on a pas besoin ya ba quantité on a besoin d'une chose moko mais qualité exceptionnelle yango naza kotala faire son l'homme mythique makambaza ko memela biso na Adidas Arena ezo ya na ndenge ya kusakana te ngamtu na bino Gilmas bo s'abonner bo commenter bo partager bo continuer ensemble